Voilà. On donne les cannes à l'autre. Koyo sauce oto kalingi ya ba légumes na kati ya mipanzi na biso to bakisa mwa mai moke et c'est comme ça ba oli yango pe na fufu très bon pour moi na so botie ka légumes boli yango boye bo sepela na ndenge osala te to komakasi. Voilà. Combien sur 10? Je peux maman Katika ça. Combien sur 10? Voilà. Donc, pour mbala sima pour partager vidéo na biso, pour partager en gros ça la biso vraiment bien. Bonjour, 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 bonjour. J'espère que vous allez bien. C'est maman Katika ça, traiteur. Voilà lelo et le bout à lelo, tous en a besoin. Tous lamba mipanzi yangoulou. Na épinard, na kansi épinard na biso ezawana. Voilà, vous remarquez que mi panzi na biso de to sokolango bien. To sokolango toujours vinaigre. To sokolango bien, vraiment eza sous na zeite. Alors to comme na moment oyo to kotia mi panzi na biso na moto. Pour na olamba mi panzi na biso, tant to sokoli yango eza tozana na posa maite. Tomate si ya nzungu na biso na moto. Et voilà, toko fongola nzungu na biso. Pe tokozala na besoin ya kotia matungulu po etoka epesa biso goût na mipanzi na biso totie muke. Tokozala na besoin ya céleri. Donc wana nazozwa céleri nanga. Muke lisusu totie na kati ya mipanzi na biso eza juste kaka po topesa yango goût. Parce que toujours on a épinard. Voilà, et puis tu as besoin à ail mouké. Tu n'auras pas qui déjà ail na biso. Na kanisi bilo kolanga nyonso yango eza na mesa nde bomoni tu na ndembi nde na sebino na conserva ndembi nanga na kati ya na malili. Et voilà, et perdre couleur te eza toujours na saveur na ndenge ezali et eza juste quand eza frais. Alors c'est comme ça que na gardabilo qu'on a pour y battre. Nous en a besoin d'ail, nous kabula ail divisé par 2. Nous tia muke pour être kabilo qu'on a biso. Voilà donc nous en a besoin d'ail. Tu tia ail na biso. Nous en a besoin de black pepper. Tu tia mon muke pour être toka. Na bilo on a biso toka bolon kat. Et puis na sous kat ya bouillon. Na sous bouillon muke. Juste quand on appelle ça moi goût. Alors na zope moi céleri muke. Na tie na biloko nanga. Na tie divisé par 2 ba biloko nyonso ba artiste nyonso na za ngwa. Na divisé yango par 2 et puis na fond la réchaud nanga po ekoka kotoka. Avant to koka kanzu na biso to zupe ba feuille na biso mibale. To tie juste pour na viande wana et puis ça peut savoir kitoko. To koka kanzu na biso retrouvons juste après. Après élément pour la suite élément na biso voilà. Voilà bande ko balandi ya katika pesa télévision pendant que mi panzi na biso za moto to tukotia ngo tout à l'heure. Voilà et toki même pas. To tika ngo etoka pendant que za moto. Bon remarquez à toi na tomate, to za tomate fraîche mi balé. Na zo bongsa tomate nanga. Na zo kata tomate nanga bien bien binde to kataka. Na bongsi tomate nanga et comme on kata et puis na exposer ngo awa. Après awa naza na épinard et épinard na ndenge eza bona sokola ngo très bien bobi ke eza ba légumes na biso photo sokola ngo penza bien pona kolongola mo bazelu mo bani magaza ra propre mais il faut ko clean ngo ka ko sokola ngo ka kitoko ko make sure que eza na ba nzete mususu te to ba feuille mususu ya modèle mususu ekoti na légumes na yo o sokola ngo vraiment kitoko nde na sokola ngo nde bomoni na exposé wana. Alors légumes autre lamba ngo boité ndenge eza boy naza besoin okata ngo te épinard ezala vraiment makasi vraiment te na okata ngo te na tiki onka mibimba boy eza moko voilà na sokola ngo bien na tiki ngo boy et puis na ozwaka mwa ya moto muke na vandisa mwa muke na ya moto et puis na récupérer kaka feuille wana oza likolo donc na kotokisaka mai muke
après na sopi yango na épinard na biso teme ezala makasi te kolembisa yango nde na kozwa oyo etikala likolo nde yango na kosangisa na mipanzi na nga. Alors pendant que mipanzi na biso ezotoka toujours na moto toza awa na tomate tobaki de tomate fraîche naza mpe na tomate na biso ya pâte eza wana tokosalela yango nazwi boîte moko na divisé par d na besoin ezala ndenge wana parce que nalingi soupe na nga sauce na nga ezala vraiment sauce moko kitoko nde naolingela vraiment ezala. Voilà pour remarquer que pour la recette oyo mpe tokozala na besoin huile na biso yango oyo totia yango na kati ya kikalungu na biso tobongisi yango déjà eza wana rwedi soki kaka mipanzi na biso etoki mwa moke elembi kaka mwa moke atolongoli yango tokozala na besoin tokalinga yango. Alors restez toujours connecté pour la suite ya élément na biso tokoleka na lombango nyonso kozwa kofongola réchaud na biso côté mai ya moto na biso ezali mai na biso ezwa moto po tokoka kosopa na épinard na biso. Alors bozala toujours connecté pour la suite ya nafongoli rangi réchaud my god ta réchaud nafongoli sorry nafongoli réchaud eza lelo mosusu ya ozikisa yango. Voilà, c'est pas important. Et voilà, restez toujours connectés pour la suite. Oui, ben, comme on dit, bon, remarquez que mipanzi na biso eza en moto et bandi déjà pour na autocar, c'est bon et que bien. On profiter na peu ça conseil moi muke na bande kona biso ba congolais voilà. Toza na bamboka o to s'intégrer. Alors moi muke pour na bana biso baza ba africain malgré ta toboti ba on na poto awa baza ba africain baza vraiment nationalité d'origine na bango et ba parents na bango isa congolaise malgré bango ezali mboka o bango babotami awa mais tout ça la effort que bana biso bakoka kolia ka ba biloko na biso o eza vraiment naturel o eza bien koza na petite olesaka mwana ba pizza te kolesaka mwana ba McDonald's te. Oui bien sûr et sungaka nango eza bien mais pas too much eza chaque fois ka yango bana bakendaka kosomba biloko o ebela malunga te wana eza malamu te pona santé na bango. Alors c'est mieux kolesaka bana ba légumes nde olambi na lambi épinard na ngai na what outside door go close okay. Voilà bandeko balandi bolimbisi. Alors na bandeko lobake to éviter kolesaka bana na biso chaque fois ba frites ba biloko eza ke ezo contribuer makasi na nzoto na bango to contraire ezo bebisa bango. Olambi mwa mipanzi na oboche mwa légume na yo ndeti ba épinard boy bana balia tana loso bana na biso pe balia mwa fufu oche mwa fufu eza bien pour la santé na bango et puis bana ba kola bien biso toza na ba biloko tokola nango o to wuti nango na mboka na biso toza na biloko moko permettre biso to ya ba mabumu belé. Alors je pense que naza clair ndé na loba. Alors et ko éviter que tozala munene na désordre et puis biloko na biso eza vraiment bien pour la santé na biso. Alors c'est mieux to les sarabana o eza vraiment bio eza bien pour na biso na ba parents mais ba na biso eza bien. Alors quoi apprendre yango toza toujours na makanisi toujours ya quoi apprendre ba jeune fille na biso à chaque fois so tozo lamba bango pe basengeli quoi apprendre koyeba pe ba recette mususu oyo ko sala ke bango pe lobi na bango soki batikali même bango moko même lobi so bazo ba responsabilité na bango bakoka pe ko continuer ko lire ba bio. Oui ko sombela mwana mwa hamburger eza mabete mais chaque fois chaque jour eza bien te pour la santé. Alors bomoni mama Kati chaque jour na lambaka chaque jour na ndako nanga ndungu epelaka chaque jour tous les jours non seulement pour na bana même pour na molongani nanga il faut alia. Alors yo mama ovanda la télévision ozu manzaka na hotel likolo ozu za sombala yo meme na restaurant to bana baye bo commander na ligne biloko baye ko tikela bino bana balia malunga te. Olambeli bana madesu bana balinga madesu trop olambo madesu na yo ya soupe ozolamba biloko bana musu balinga mfumbwa te eza normal eza problème te ozomona ndetinga bana nga balinga mfumbwa te bana bike balinga ngo to bamona ngo compliqué
Ndetika libumu eleka bango, donc c'est un peu ça, mais c'est pas tout le monde, hein. Tous les ban, hein. Ba mikolo c'est bon, mais ba mike ba linga ngote. Voilà, c'est un peu ça. Et voilà, aux biloko no lambi, so koza na tante ko sala biloko no te ko sala lubu na ote. Pendant que tozo sola na bino, biloko na biso ezo toka, toza na posa recette moko eza vraiment kitoko. To lamba penza na ndenge tozaki na Congo wana na RDC na République démocratique du Congo. Toka oma katika pesa azo lamba mipanzi batia épinard. Lelo nazo zonga susu na guana ya Afrique. Ya RDC, ya République démocratique du Congo. Voilà na te mipanzi na moto. Moi conseil kande balobaka. Voilà bande ko balandi. To uti ko kata tomate na biso fraîche. Mi balé wana to kati yango lisusu bien. Et puis to longoli mai na biso na kati ya épinard na biso nde to tiaki mama ya moto. To longoli yango. To tiki yango lolenge wana en attendant tozela mipanzi na biso ekoka kobela lolenge tozo lingela après avoir kobela wana nde tokoya kotia na moto en attendant pe na fongoli déjà moto pona échauffa oui na biso échauffa malembe po tokoka ezwa biso vraiment tenter recette na biso ekoka kobela lolenge tozo zela yango. Voilà, restez connectés pona bino batu bokoti mbali boso na chaîne na biso naza mama katika pesa servi traiteur. Aux en fait un mariage, aux en événement on ne se peut s'améliorer. Babi ko hésiter te contacter maman katika pesa traiteur aux de suite. Voilà, bon partager ma vidéo na biso, bon s'abonner, bon kene na cloche à notification, bon notifier, ko cliquer wana na cloche à notification na ngonga wana pour à chaque fois que maman katika pesa tie vidéo na soit élément na ebo ko manquer en côté. Bon partager en gros, c'est vraiment très important. On a des contributions à bino et kosunga biso et ça biso vraiment bien. Et voilà, en attendant, biloko na biso les autres toka toujours. Voilà. Les autres toka toujours et ça la moto. Alors, vous êtes toujours connecté. Pour ensuite il y a élément na biso. Oui, bande comme lundi, total la mipanzi na biso. Et comme une étape nini, voilà. Dès qu'on a vu ça, bino mayo to sokola biloko et botama na se en zoom. Alors, otana mai bichacha te parce que okoya ko regretter. Okoya ko lamba biloko bimi mai kitoko te. Bo remarquer que na se en zoom na biso toza vraiment na mai. Ezo ke na okaoka na moi huile ngo mukie mipanze bimi wana. Avant au chama, il met sure que vraiment ma cambouille est bien. Alors, mi panzi na biso, les autres qui est bien. Le quoi non toxa, on a pour ça ya goût na weza kitoko. Ndi na uta kocha ba astis auto kocha. Et puis tu remets comme moi muke sauce na wa c'est que ça na goût auto zela toté. Alors, ndi na sala toujours na zoma sauce muke. Yeah. Voilà. Tochaki bouillon, tochaki muscat, tochaki black pepper, tochaki céleri et puis tochaki moi ail mouké. Vraiment bouillon on toché wana et ça moi mungu et okani moi mouké. Donc moi goût c'est-à-dire mungu à tes mains et puis c'est moi goût mouké là c'est bon. Le quoi aussi sur tocha bouillon te aussi si peut et recette na bisoté na suka totika mon kaka na moi goût wana ya mouké okani wana. Et puis totika et toka susu moi mouké. Po toza na posa mipanzi na biso tant tolia yango tolia na musisa na mukuwa na musuni en lelo ezande lelo. Voilà. Et puis tochaki yango feuille tangu tochaki na moto tochaki na feuille pour quoi on peut se saveur ya kitoko. Oziba biloko na biso pe rester connecté pour la suite ya élément na biso en attendant mafuta na biso so kende muke malembe jusqu'à ce que pesa biso résultat tozo zela. Oui, au lambel bana biloko même bazolinga kolia te faut koluka ko forcer bango surtout ba obaza amike bana poto baza ba caprice na makamba kolia ndenge osala te yo maman de mutozo apprendre moi na kolia ezate ke moi na ndia zo lakisa yo kanga moi na vandisa wana lakisa ke biloko zo leza po na santé na yo eza po okoma nzoto makasi bandi kote ya moi bandi ko lakisa
pourquoi est-ce que yaza na posa kolia biloko wana oyo kotonga nzoto na ye. Et c'est comme ça otie olambi boye olambi mwa fufu na semu ovandisi bana wana obandi kolakisa bango kolia soit obandi kolesa bango so ba mike. Et c'est comme ça que omona ke bana bakozala vraiment en très bonne santé. Alors toko les kan attendant biloko na biso ezo bela toujours tozo sopa siko ma ya moto na kati épinard na biso. Mais ça est bien toko tchon na kati ya ma ya moto voilà. Oh là là, c'est bon. Tu as pina na biso na kati ya ma ya moto. Voilà. Na dindisa ko mo muke na ma ya moto parce que na kocha yango na mipanzi na ngai. Voilà, recette mo kitoko hein. Recette mo très kitoko. Bana bakolia, ba papa bakolia, liboto mbimba bakolia sans discussion, sans problème. Surtout mi panzi na biso nde to sala yango. Nde na sali mi panzi na nga bolia, vraiment zolia musisa na mo musuni mo mafuta ne sanga Très bon aïe ndenge zala toujours. Voilà, to tchonga moi ma moto bolembi mo muke tellement ezala nango. Nango makasi vraiment te, eza vraiment compliqué te. Voilà. Ozo laksa bana toujours kolia ndenge ezalaka o laksi bana o bana nga baliaka te bana baliaka soki olambi biloko wana ozu pe atana olambi biloko ndenge esengeli bana no bakolia biloko na pe ba oboya yango te akomeka soupe wana osali bango eza kitoko mo sauce tomate wana vraiment que ça bien hein voilà to tika ngona no biloko na biso ezotoka en attendant de tobaki tozokata ba matungu na biso tokata ba tomate na biso restez connectés pour na. Oui, bandeko balandi ya katika pesa télévision total nzungu na biso et comme na étape nini. Voilà. Là ça va bien non, surtout on a tenté aux anzela moko okende na okoya kolamba sima poza na temps poza la poser. Alors, pour ça, la recette, on s'est préparé et ça m'a dit. Il faut en attendre, quand on va dire katika pesa télévision. Ce qu'on en attend, bima après, tant on zonga, on lukata, ce qu'on attend, on lamba. Mais quand on la kolamba, te. Mi panzi na biso rande bomoni a réseau qui est bien. Voilà. Nakanisi ndenge mipanzi na biso na niveau ekomi c'est très bon parce que esengi to kwa kokalinga yango. Alors totika huile na biso chauffer lisusu mwa muke après tokobanda siko kozwa mipanzi na biso oyo tokisi mwa muke na moto po tobanda kokalinga yango. Na sokola yanga mipanzi na ngai na mai ya vinaigre nataki mai après nazwi mwa vinaigre muke na sopi na kati yango epesi biso ke mipanzi na biso ezala vraiment ebela boye puis ezala na solo vraiment ya zeite. Et voilà, avant kolamba mipanzi bao balamba ya mobesu eza problème te, mais ngai vraiment mipanzi na linga na kalingi yango mwa muke après nasali recette na réaliser recette na ngande na zozela. Alors tous les cas directement na okalinga mipanzi na biso. Voilà, natie boye avant nalingi nazika te bandeko balandi no boyebi soki mafuta échauffé makasi okoma wana o mutu aziki esalaki boye ezongisaki boye na recette yango tokosala yango lisusu te. Alors ngai wana nazotia mipanzi na nga nazokalinga yango sikoyo epuis soupe na biso oyo tokiseli mipanzi na biso toza na besoin nango lokola eza na bagout na kati tokobwaka yango te tokogarde yango mpona kolambela recette na biso ya mokolo ya lelo to réaliser biloko na biso ndenge tozolinga vraiment ezala. Voilà, wana tozotia mipanzi na biso tozotia mipanzi na biso na kikalungu.
Alors nde totyela ekalungu boye tozozela mipanzi na biso échanger couleur. Après rester connecté pour la suite ya oui mpona bandeko nyonso bakoti sika lelo mokolo ya liboso ya kokuta na video na biso oyo tozolamba mipanzi na épinard. Bokende na lombango nyonso kosabone et puis bonotifie bavideo na bino na bose notifie bokende na cloche ya notification boclike wana mpona à chaque fois soki mama katika pesa traiteur atie elema na ye bino bokoka kozala parmi bale premier otala yango ekosala biso esengo mingi et puis bobosana te kopartage bavideo na biso mpe esala biso bien. Et voilà nde nalobaki nini na biso mipanzi na biso totie mwa moto moko ya makasi vraiment te parce que twana mposa ezika te twana mposa mpe mafuta etangela biso na nzoto te mpo tokoka kozika. Toza na mposa tozala bien, tozala toujours en bonne santé, tozala toujours na ta ya kolamba tous les jours ke oziki na makusa yango esuki na nzela eza malamu te. Alors yo mama ozolamba faites attention vraiment ya ko à ne pas s'approcher mingi côté mafuta eza parce que esotaka trop ntango esotaka wana so otie lisu pembeni kozika ekozala esengo te. Voilà bozoyoka ezosala neti komwa kosote wana. Alors nazokomibangisa makasi parce que nalingi vraiment te nakoka kozika naza na mposa recette na nga oyo na réaliser yango ndenge nalingi vraiment kosala yango. Voilà, restez connectés pour la suite. Wana tozo continuer toujours kokalinga mipanzi na biso tobaloli mwa étape ya liboso et puis tokotala te oyo na suka soki échanger mwa couleur moke. Il faut pas ekauka makasi parce que tozolamba yango kokausa yango makasi te kokausa yango loko ozoli yango okalinga te. Il faut egarder ezala mwa jus nango wana ezala na kati esila te. Voilà, namoni première étape c'est bon. Tokofungola nzungu na biso mpo oyo tozokalinga tozoremplace yango juste awa bolimisa makelele basonnerie ya ndako epai bakoko balela epai donc bolimbisi tozolongola tozongisi na kati ya nzungu oyo tokiselaki yango. Voilà, on donne le kitoko. Alors totika vidité toujours remplacer mosusu mbala moko po wana eza na kati ezika makasi te oka oyo eza na mwa mai euti siko na nzungu. Alors et permettre biso tolongola wana sans ke po kozika makasi. Voilà. Recette moko vraiment kitoko ezalaka elengi tosala ngo na bandako na biso bato bazalaka mipanzi nalemba nanga mipanzi nalemba yebaka ndenge osala ngo. boconstate ke soupe na biso wana ya goût wana mipanzi eza toujours na se tobaki yango te toza nango kaka wana tozosa kaka ya reste etikalaki po permettre biso toréaliser recette na biso ndenge tozozela. Alors totika mpe wana ekoka kobela en attendant mpe tokofinika nzungu na biso po tozela oyo tozokalinga ekoka kobela tokoka kosangisa yango otala suka ya recette na biso ezala lolenge nini. Restez toujours connectés pour la suite. Voilà. Ah oui, service traiteur international avec Cathy Kapesa Aigle. Toujours la solution est là. Cathy Kapesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas africains, restaurants et catering. Mokondi Akola.
kolamba kitoko na États-Unis d'Amérique. Katika Pesa Aigle, toujours service traiteur et à qualité Tokos. Pour toutes vos réservations, contactez Maman Katika Pesa pour vos cérémonies, réceptions, manifestations, vos fêtes de mariage, vos fêtes d'anniversaire, graduation, barbecue, événements, même les conférences. Service traiteur Katika Pesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas. Bamosusu, c'est local. Bandeko balandi, voilà, ya suka yango wana tokangi région na biso po tozanga posa ekani na makasi vraiment te. Voilà, tozozongisa wana nzungu toujours. Tozwi ya suka oyo etikalaki tozolongola yango na mafuta po tokoka kotya na nzungu na biso. Voilà. Sabina na kikalungo makasi kanga vraiment kitoko. Voilà. Après avoir kokalinga mipanzi na biso, tozwi su kikalungo musu totie na moto na huile d'olive. Makati wana tozosala nini? Tozokalinga siko ba légumes na biso. Tozokalinga siko ba légumes na biso. Tobandi na matungulu, esa ndio na posa wasika te. Matungulu, céleri, tozokanga na légume na biso oyo matungulu, céleri, ndembi. Tozosala siko sauce oyo tokotia na kati ya mipanzi bandeko balandi ya Katika Pesa télévision. Tozosala sauce na biso oyo tokotia na kati ya recette na biso ya mipanzi ya mokolo lelo. Voilà. Tozokalinga ba légume oyo soki ebeli sala okoleka juste na otya tomate okotika yango toujours ebela. Après rester connecté pour la suite ya élément na biso. Tofongoli kaisho na biso ezalaki kokangama. Totie huile d'olive mokie parce que mipanzi yango moko ezalaka na bamafuta. Tant totokisaki yango etiaki mwa mafuta mpe mokie. Alors moi huile d'olive totie wana mokie ça suffit eza bongo. Esengeli totia quantité wana. Voilà. Tokotika yango. Lelo mutungisi basoneli mpe apanga boye. Voilà. Bandeko balandi pendant que bandi kotoka toza na posa bilo nyonso ebela même moment totie sikoyo tomate fraîche na biso tokofinika yango esangana elemba ebela vraiment. Après rester connecté pour la suite ya élément na biso. Oui bandeko balandi nde tobaki tofinika ba tomate na biso parce que tofinikaki yango parce que toza na posa vapeur wana ezongaka ebotaka mai mpe mai wana elembisaka mpe ba tomate na biso totiaki. Wow. Voilà, résultat epesi biso. Alors toza na besoin ya loupe oyo juste po permettre biso lokola tofinikaki kikalungu na biso
epesi biso espace ya kofina batomate na biso mpo elemba bien. Donc elembisi tomate tokotika yango ndenge wana te. Alors tobeti yango huile na biso eza na se ezomona lisu vraiment te ebenda mwa mai wana moke. Avant ebenda mai wana moke na profite na kotia tomate ya boîte na ai oyo natiaki pembeni. Voilà, totie na ai oyo torapaki tosangisi na recette na biso na balégume na biso tozokalinga wana. Eza très important système oyo tosali eza parce que soki balégume oyo tozokalinga sikoyo soit baastuce oyo tozosalela pembeni boye soki esi ebeli nango kitoko tokomonake elubu na biso ekorumela te epuis ebeli tokorumisa yango vraimen na moto te. C'est pourquoi toza vraiment na mposa osala yango boye to na mposa ya kobakisa huile. tomoni huile esangani ekoti ezoyebana te parce que totiaki huile mokie to totali bokomonake huile eza vraiment te. Voilà, tolambi banini na biso boye batomate na biso boye. Voilà, ebandi kobela totika yango suma moke toka moke po mpona likalungu ya bien ezikaka te. Oremake ke likalungu na biso eza bien ezozika te. Ya c'est ça. Alors tomoni awa tomate na biso ebeli. Lokola ebeli boye tokoleka na osala nini? Tokobakisa yango siko mwa mai mokie na moto reste connecté mpona suite. Tokotia mwa mai mokie. Voilà, c'est bon. Ntango ezotoka boye tozwi bouillon oyo moke totikaki tobakisi. Tozwi céleri totikaki tobakisi. Tozwi black pepper totikaki poivron noir tobakisi. Tozwi mwa pilipili na biso tobwaki towana mposa epasuka te mpona bana yango natia yango presque na suka boye. Tokosangisa yango lisusu topesa goût na balégume na biso tokalinga. Voilà, et par après tokozwa sikoyo sauce oyo tosali toa siko na besoin ya kosangisa yango tokangi réchaud na biso. Voilà, suite tosoki sikoyo sauce oyo tokalingi ya balégume na kati ya mipanzi na biso tokobakisa yango mwa mai moke. Bandeko balandi tozwi mai moke tobakisi na kikalungu na biso epuis tozwi mai wana eservir biso totia na biloko na biso. Par rapport ya soupe oyo etikalaki na mwa mai oyo totie c'est déjà bon. Alors tokotika biloko na biso etoka avant totia mungwa. Il faut s'assurer vraiment que biloko na biso baepice nyonso totie na kati wana mungwa elekaki te parce que towana mposa biloko na biso eleka mungwa te. Alors totika yango tofunika yango etoka à rester connecté pour la suite ya élément na biso. Voilà, bon partager vidéo na biso, bon s'abonner et puis bon commenter ma vidéo na biso, bon kende na cloche à notification, bon final na notification, bon se notifier pour à chaque fois que tu tiens élément bon pour poser en yango. Oui, bandeko balandi total le lubu na biso na étape oyo totiaki. Wow, voilà, tobakisa mai moke mpo mai ezalaki na mwa moke na se tozwisi mai moke totie. Désolé place wana emonana te totia mwa mai moke totika yango etoka na étape oyo toza na mposa ya komeka soki mungwa ya biso eyokani na par rapport ya baepice totiaki soki mungwa eyokani.
soki eyokani te tozala na besoin ya mungu wana étape oyo totie nano épinard te épinard na biso yango wana alors mungu yango eza yango mwa bien kotikala mais eza mosuni na kobakisa mwa mungu ya moke reste connecté pour la suite voilà tobakisa mwa mungu ya moke voilà mwa moke oyo tobakisi wana sikoyo epesa saveur etoko po deja ezalaki na saveur mais na ndenge tobandi olingela vraiment nanu te parce que mungu apesala totiki boye etoka esala lokola kobela après reste connecté mpona suite koyeba soki tosala épinard na biso nini na suka wana bandeko balandi na suka tozwi légume na biso sorry nazala koloba nzoka natiaki video te naza désolé na suka nazwi légume na biso oyo nalongola na passoire mpona etangisa bamai natie likolo parce que naza na mposa légume na ngai ezala egarde toujours couleur na yango na mposa egarde vraiment couleur na yango et c'est comme ça épinard na biso totie na kati ya mipanzi na biso lolenge tolambeli yango yango oyo eza kitoko légume wana na mwa mosuni wana ntango ozolia ozoyoka baseben voilà c'est très bon vraiment les amis bosala recette oyo na bandako na bino bozala dessus te eza vraiment kitoko très kitoko tokotika ngo mwa moke kaka etoka parce que mipanzi na biso esi ebelaki sosi na biso ebeli totie kaka légume na suka ya mwa moke mpona ekoka kozwa kaka mwa moto moke parce que tosopelaki yango deya mai ya moto toza vraiment na problème te soki tolongoli yango meme na condition oyo na état oyo eza problème te totika yango kaka juste mwa moke etoka kaka mwa moke apres tokanga recho na biso toleka na présentation ya biloko na biso alors restez connecté pour la suite ya élément na biso oui voilà bandeko balandi ya katika pesa télévision tokomi na suka wow recette na biso yango ebeli toza na mposa te tokomisa légume na biso wana échange couleur nde nayesaki bino natiaki yango na mwa mai ya moto moke alors nalingaki légume na ngai egarde vert nango boye bana baolia yango na loso baolia yango na kwanga et c'est comme ça baolia yango mpe na fufu très bon bomona soki botieka légume bolia yango boye bosepela nango na ndenge osakana te alors toleki na présentation eza elengi je vous dis mipanzi boye mama tika obelisaka légume ntina suka osisi faire nyonso ya légume voilà elengi owapi voilà très bon je vous dis soki bana na biso bazolia boye ezosala vraiment esengo donc c'est-à-dire bapetio balinga kolia boye toko makasi voilà combien sur 10 bopesi mama katika pesa combien sur 10 voilà recette na biso yango oyo nde topresente bino voilà bandeko balandi tokomi na suka ya recette na biso voilà tokutani mbala ya nsima bopartage video na biso bopartage yango ekosala biso vraiment bien voilà tokutani mbala ya nsima soki osali recette boye je vous dis même papa ya bana olia très bien même bapaya bakolia bien vraiment recette moko très bien lukaka toujours otiaka légume nango na suka après avoir kotia yango na mwa mai ya moto omonaki ezala na goût po kozala na difficulté kolia yango te eza bien makasi voilà ezala mindele ezala baafricain ezala banani baolia boye kitoko makasi même na restaurant soki osali recette moko boye je pense que bakoyema yango ekozala bien bisous alors tokutani mbala ya nsima mpona video ya nsima bisous bye bye. Ah oui, service traiteur international avec Cathy Kapesa Aigle. Toujours
la solution est là. Katika Pesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas africains, restaurants et catering. Mokondi Akolamba Kitoko, na États-Unis d'Amérique. Katika Pesa, Aigle, toujours. Service traiteur et à qualité, Tokos. Pour toutes vos réservations, contactez Maman Katika Pesa pour vos cérémonies, réceptions, manifestations, vos fêtes de mariage, vos fêtes d'anniversaire, graduation, barbecue, événements, même les conférences. Service traiteur, Katika Pesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas. Bamosusu, c'est local.